Te. Tala iPhone 17 Pro Max, tala. Ibongo ya yo, ebongo ya yo. Ya ngai iPhone 17 Pro Max, tala, nabuka. Mama, nga na kobokola yo na mwana na wana. Mwana na lobi nasomba. Bana na kobotobokola ye. Ngai nana mama Daniel Sassou Nguesso, nabuka yango en plein live. Nazwa biso déjà vérité, ngai nakobokola mwana no akizengi wana. Yo ofingaka bato, oyo bato ofinga mami de moninga na Moto ozotanga ana iPhone 17 Pro Max, moto ozotanga ana mokanda, ana ndako na yoka yo. Ngai naosala, ngai naosala, yo simbi na liboko. Ngai naosala live na iPhone 17, naza na 14 Pro Max na maboko. Yo kizengi, yo oza na No, yokanga, yokanga, ok, yokanga nga mpe no yoka. Tala, tala miso neti lokola ligodo evimbi. Yo yo nsima polele, yoka. Longwa kuna, yo longwa kuna, kobengaka yoka te na moninga na yo. Yo indien. Yo ndenge oza na ofinga bato ebele na moninga na yo. Yo finga bato na divulgation nyama, tala ndenge oza neti lokola muselekete. Pasi, yoka ngai, nga aleki yo. Na pasi na mbongo no nyama. Yo tindelaka bato mbongo ya kolia. Tala, naleki yo na monene, tala yo santé oza nango, tala ngai naleki yo. Nani mobali azalaka monene neti lokola yo te? Yo nde oza na nsima rouge, na bambongo wana ozalaka rouge na nsima, oyebaka yango te. Petit, naleki yo na monene, naleki yo na monene. Grâce, tika makambo wana, tika makambo wana, ezalaka te. Yo yoka, yo nde moto ebe ofinga biso, toyebi yango. Ofinga yo indien oyo apasi, oyo oluka. Tala misu na yo neti lokola magodo. Tala indien oyo apasi, yo oyeba ofinga yo indien, yo indien na zairoise, yo mona indien aleki zairois na monoko. Yo kuta oyo koma mama na yo na likolo kolia mbongo ya réseau. Zairois na koloba inde ya pamba pamba lokola yo inde. Yo oza zairois te, yo oza Brazzaville. Grâce Mbisi kizengi. Likolo nango. Yo nde boboma mama na yo mpona kolia mbongo ya réseau. Grâce Mbisi aboma mama na ye mpona kolia mbongo ya réseau, azomuta pasi, ye moko azoyebisa bato wana obimiseli biso miyoyo awa, oboma mama no awa. Yo oyebi mama ofinga. Yo oyebi ofinga. Ngai nalingaka Kongo, yoka, Kongo eza mboka bato nyonso, Kongo elingaka bato nyonso, Kongo ebwakaka te. Neti ngai nalinga Kongo neti yo te. Yo soki oza zairo, alakisa eloko yo oza nango ya Kongo. Tala nga nalata. Mais nalataka maillot tous les jours ya Congo, nalataka maillot na ngai ya Congo tous les jours, bato bamona. Asmaki, yo oza nzambe te, kaka nzambe oyo akomisi, akotisi yo na 2026. Nga mpe Fortuna Kindobika, kaka nzambe moko wana akoti nga 2026. Quelque soit ndenge te yo olobaki, ofingi, olobi na bilamba, ngai oyo te yaya, ngai oyo toza kaka, ngai na nakimi yo te. Ngai yo Fortuna Kindobika nazali Asmaki, ngai akokima yo oyo eloko ngai nayeli yo lokola yo ofingi Grâce Mbisi, ranki na ngai na yo boyeke ete esila ezongi te. Yo kofingi na ngai la grande dame na ngai Grâce Mbisi te. Grâce Mbisi akabeli nga Fortuna, atindeli nga 500 € yaya na fete nango, apart mbongo abie ndenge osomela nga bie mpo naobeta tour na Belgique. Taka na lipasa naoke tour na Belgique mpo na Grâce Mbisi. Yo kofinga Grâce Mbisi elongi misisa te. Papa wana otie wana, olobi yo aza longo ya Grâce Mbisi, papa, mama, mama, soki mpe papa, papa, mama, chéri, mon frère, yo oza moto azuwa otala Grâce Mbisi na soni. Grâce Mbisi aza mwasi comparé na baninga na ye basi. Yo kota mobali na Grâce Mbisi te, eosimba te. Yo so mona kitoko ya mwasi na ya mobali, bato baosala yango débat ezalaka te. Mwasi basalaka ye débat na ya kitoko na ye mpona mwasi lokwa ye to papa wana ndenge babandaki kofinga ye wana, falo mpona ye na esu nanga mpo malgré tout nga azanga pédé des fois lokwa yo moninga na yo. Mais en réalité to mibali fa otianga na papa wana. Grâce Mbisa ashiki dame 500 € ya nde nalambaki na décoré place nafandaka mpo eseda na ye Kinshasa, nabongisi yango kitoko. Mama Grâce Mbisi, ofinge wana, ofinge mpo mokili emona yo ka ndenge otumonaki nga, mpo biso na Grâce Mbisi nde totomoli yo. Ngai Fortuna Kindobika na Grâce Mbisi nde totomboli yo. Yango mona ozofingafinga mpo biso ti tosalike mokili eyeba yo ti yo oyebanaki te. Grâce Mbisi ofinga wana, chic dame, la grande dame, femme de valeur, azoya anakisa bientôt awa, omona biso na ye to na feti mo ya prêtre mo abengisi biso na ye, omona biso na ye, tobwakelo bamatière, omona te eloko ya bosoto oyo obongi abiema, obongisi yango. Mpo tokoti 2026, tokoti 2026. Azimaki bongisa biyema nga kuna nanga maneke oyo kutu omoni eza eloko te. Zelo komona bilele na ye nango nde na misala, zelo komona bilele machine mpe Grâce Mbisi mpe ye wana azoya abi Fortuna 500 € osepela nango yo lokola lokola otika Grâce Mbisi, nga mpe na otiko te, nga na kaka na yo koko torotoro ozalaka na tibere ya mikuwa, bilamba tolataka esimbaka yo te. Yo olingi basalo nini? Likambo loketo kutu tika na oyo yaya elenge napusa bana ki nanga yango nde bana ki bazwa Fortuna Kindobika, mama na bino, koko na bino ye Kindobika, okozwa yango ma chérie, okokango eloko ya Fortuna. Osombelaka bapasha te, parce tokoki masolo na yo te. Baninga na yo bozalaka na bango, biso tokokima yo, biso bato tokokima na TikTok, eh? Kitoko ndenge ozoloba wana na bafrançais, soit eza bafrançais yo otangi ebele, mais opportunité na chance eyebaka kitoko na kotanga te. Pembeni tosala soki na oki mobali ata 2 minutes ya pamba ya nasepelisa yo, ofinga mpo na réseaux sociaux, tomona mpena ngai nao mpena boye Fortina nazongelo mpenza yaya yaya na Fortina, nazopekisa yo nanu tobeti yo te. Yo nde eza nde obanda kofingafinga bato. Yo nanu oyebi osala kutu video bien te. Yo kutu oyebi oza liboso, oza pharaon, oza égyptien. Libere bana Israel, donc libere biso bana Israel. Yo ifo ozonga Egypte, basala ata momi kuna na Egypte. Biso toboyi yo awa, biso toboyi yo, totangi komona Fortina, zonga kuna. Tala mokolo ba age no ezopermettre kosala rando na TikTok, eh? Zongela classe kuna na Egypte, batangiso ata kiarabe. Yo nana atangiso kilingala. Fortuna, nazoyebi biso deja awa bato bacamarade no te. Tala crayon manga, tala crayon neti lokola badesina nioka na pharmacie. Yo Fortuna, mokolo ba age ekenda, nomoni mokolo baloba ya solo ya age epusanaka, mayele ekimaka neti yo te. Oza nde yo omoni mayele epusana deja, yango ofungoli TikTok, olingo se retrouver. Likambo te, me likambo nde ya kosala nde likambo yango ozala nanu mama ya na leki. Likambo eza kaka moko, okola, okoma mokolo, fo vanda kimia, okotutela bato bodi na réseaux sociaux te, po awa mutu moko mpe aza na mposa kosala rando na yo te. Oyoki wa mokolo wana crayon ya manga, eloko liboso soki okufi, tokokundoka na veste, tokokundo na robe te. Oyoki ndenge eza na nde eza wana nde tia mandefu boye, toyebana na topeso nanu mpo mandefu no soki ebima boye, yo osilisa makambo nyonso. Tala, otie crayon ya manga, eske ata yo moko ka meme ndenge eza nde oza soki obenga mpe Fortina, oza mpe oza pharaon ya Egypte, oza pharaon ya Egypte na yo na mukala na yo Barbara wana, bino mibale. Oyoki nde eza wana, nazopekisa yo, soki omeki ka ndenge oza wana wa mokolo, tala elongi misisa neti lokola Grâce Mbizi. Yo osaka na bato, oyebi osala rando mokolo, oyebi osimba pete, ozosimba kaka telefone ya boye, oyebi osimba telefone nani afongoli so compte ya TikTok, toluke tobambi ata mbasu ya 50 000 francs. Oyoka mpenza Fortuna, kosaka na biso te, biso ta bacamarade na yo te.